Non, c'est la camarade en m'a donné qu'il faut que Tindika bloque en madame. Ah, ça bien. Je serai Tindika, tu as besoin de bien dans l'autre. Oui, eh, à quoi Mikolo, Baba Mikolo, Bangobaya Kande, Mikolo net mira senga. Aso yape, aïe senga zo somba parfait parce que zo ko fongo sa parfumerie moko awa meko sa dikambote. Ba parfait original taka ou ta kuna na France. Ba parfait ba tableau de beauté. Ah ça biloko moya kitoko ba non c'est la kamwana comme ça bingizate. Na parce que madame tu as tin ba sac wana na ko kota ko na maison na it. Yo kota na maison ndeni. O ka jimto za reso na maison ngote. Pas mes até na lobela bango. Même si Sylvie waye ngo pe aso ya aso moi ba te belé to za biki. Yo kuto za bien mais nga bongo tata na a cliff. Olinga ngala bima. Ayaya, ebi na ko bimela. Domina rai. Akama tata ti. Tozo ai kaka. Ata na makamunyo soto na ko bima ko so na ti ko ba mkusabi. Okay wapi. So ba te ko bota. Eh bah tous à moi na obie bani. Bonjour maman. Ngala ko obota bonjour ani ezo pesanga. C'est que yo ne mutu ozo laksa mwana mwaso andokyo carte mabe. Ponga na sina yebisa yo. Pourquoi yo ni ko envier biloko mwana ngai? Ubomaka ne mama na opo banola te biloko mwana nga. Mais roba la tipe yango te ata yo moko za respecte. Il faut que ba ka mama. Bana utaka mboka baza mambebele. Utika blama mwana no boya lata. Lo yebike nini? Ya na ndoto mwana. Na lo pomaka ndenge za wana. Bananga kolonga ya sandal. Olongoli kabila mana ndenge za wana. Ka ndenge tele avwana za wana. Avanga na telema. Mama nokelo. Kotela nga elonga mawate. Pona na tina mawana yote. Pona ngolia tata na ona mama na yo. Oyoka o baboti o mawate. Ebongo ngai mosa noko. Okolia nga na miniti. Menga pe balia kangate. Ngane na lia kabatu. Po makila na nga. Eleki Congo bololo na bololo. Tala Congo bololo niveau ezaka bololo. Siko makila na nga eleki Congo bololo. Ngapa mekanga te banda kolongola. To nazolo basala ka action. Poso na telemi na lieyo. Peta nga nazolo ba yo mwano kodongola nga te identité no na yebite. Outa na zamba nini? Oza nyama mboka nini? Non maman, ce n'est pas grave, pour l'on même matin à la chambre. Barata, t'as pas de camarade nanga. N'est pas un azan déjà moitié ni. Tu vas qu'à côté d'accord. Et si japonais na yo kakayo. Moi je m'en fous. Qu'est-ce lingati? Pardonnez kapona. Na sakuna te. Yo kaka. Et donc on soit to ko simbate. Banda kolonga. Japonais nazo ka posa oliam. Tika tika mo manonga. Ba ka ko luka ba problème. Ako bebe so ni ba camarade nanga. Nani? Oh ba mfute. Barata to zaka na moko ya boy na famille Il a mal zonga wana. Zonga wana kolongola biloko nyoso to lokola yo lataki. Maman. Okosala yango. Obenga mama na nini? Na nini? Na bota yo pona abe na chimel nanga. Maman s'il te plaît. Soki yo ne mutokanga kama bota nanga po ya kovanda awa na moni yango lelo. Maman ko sa boki. Maman s'il te plaît maman. Maman. Longa libo. Longa na libo. Maman, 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 s'il te plaît. Tika. S'il te plaît. Maman, s'il te plaît. Yo, moi non na bokoli, moi non na sokoli. Omoni? Problème. Omoni makama mwano. Coquette. Mwano na yeko bongise lamba. Coquette bandi ko finga nga, coquette nga simanga na nzoto. Nazo bongise nga bi mwasi alata kaboy. Elamba o lati eza kitoko. Ba jeune fille ba olata bloka mikuse. Coquette mankenga asimanga na nzoto. Maman. Japonais. Omoni mwano a mwa mabe. E baka tata ko mama pa na ye. Alati mabe na ye tata cycliste la mesa mukuse. Aboyi papa ibutu makambo na zolo eza la te moi nka kola boete
Eh bakata. Ozokanga belé. Papa ebutu. Makamonga zo lobo koketa makenga sikoyo. Na kosi na yo, tu vois on passe liba boité, bala boy na ndako. Koketa na ndima kité. Ça va ma belle. Koketa na ndima kité. Allez, baluka kende. Oboni oyo, azo baby sa mwana oyo. Eh bakata, attention. Bébé. Eh bakata, attention. Cliff. Tukapana na mwasi na wote mtu na boye peda tali. Attention. Bébé tukabona pona koketa makenga. Omoni ndenge mwana zo makenga. Omoni mwana ulinga. Si on me longa ngokota kuna. Kelele no. Eh. Mama na baba mama bala baninga eh. Pesa hapa. Nangai mama. Oh ngako kete mama. Ngai. Nyoso nga usa kokete. Ya mabe. Ya malamu. Soki patwa tuni. Olobani. Kokete za mwana mabe. Ah mwana mabe. Omoni bozana raison na yo mama. Wako kitata. Omoni na ngazo boyanga. Asokotela mwana ndeko na ye. Za mobali na ko comprendre za kimia. Sana kimia sa agese. Wana mwana na kituri na ina ye bakate. Azoninga mwana niesi nekoleka mwasi wa ye. Na vios. Oh. Makaya moyo. Yo usanje ke? Kona? Na fete yo ya nani? Ya nani oyo? Ya nani? Katula mbetu. Ubina ndenge monga mwana mbale. Ilakisa ki jeunesse na yo Menga mabina na tika una mwana ti. Na kimkolo mabina jari sustain. Oh. Izala mwana na ngai ribusu. Mukenga. Kuruwe. Ya jo beta na leopard ya d'origine. Kuna na braja. Mais abando yibishanga papa yo tout le temps mabina ngape na kandra yo tout le tabari yo tout le tabari. Danshi na kata na bumwana oyo mona ka banieti do ngubiro wa mkemke. Yo ibitiro za ula tembo. Nani? Okuzwa pe kulu wende nguza bongo. Transfert mbama ule para. Mbama uzu mbongo bien. Ah bon? Eh. Je me dis la vérité. Yo mwana wana wando kubenga rubi mabe. Wa. Oyo wando kubenga ya mke wani. En plus koto nyo. Mamicho oui. Koto nyo shushangu panjane deja. Ubi makana bana mike. Après kebe. Ah non, mwana wana za. Oyibie, ele tout ça. Soki bakati yango batie wana baziwa ba jeune fille batie bana mibali ba mikolo ba jeune iza tukokana kaka bisunyo tuza mibali baza basi wana nini yo zala mukolo mwana wana za mwasi asalanga makamususo na vie nanga kutu basalanga ngote mwana wana mais mwana wana je kubebe kache mbimbe yibani aja biente ya kubebe penza ya kubebe mwana ni mami choko Mami choto confonde. Mutu ndaza kubeba ni create batambula kana ye. Mami cho. Mami chote. Mami chote. Makaya. Ojo yiba mwana oyo akufa kina shimao. Mwana mama rinjo. Oya akufa ka soki na sida wa. Moto bume mami cho. Mami chote. Mami chote. Ojo yiba ni create. Ojo yiba rishusu. Mami chote ni create ndega za. Mukoro banda kubenga mwana oyo mbali bashara kine kuleka. Akota nda. Mwana wana kota nda. Chance pa tukenda kati abanda simba nakaka. Mami cho abeba. Awo deja karitiba uyuka kine bembe bajo papa ya joba. Au kufana bishobo na ye. So yo tari bo babeti kala. Baba ndo kulubana naye. Natango ba msusu bazabu sana yingo suka. Leo kuta papier. Kupangusa. Donc ndenga. Ba unde ba mupangusi ba kosi na kenda te. Na kenda te. Yo mtozo uluba mwana wana makambo sharaki yo. Te abanda kusimba. Makaya. Yaya. Narubia papa wemba kufina sheni Tena tuni yo papa mba kufina sheni ngai lerite. Yo lerite. Yo ba chao musapela litoi mais mwana muke mukote azu chao musapebo. Edu chai sala basi isa ile gitala. Bana ba mali na bango. Wewe ngala wando yo. Ngale tukenda gite. Na wando yo tyo musapita ngokota ndao. Te ngale tukenda. Wala shu abana uchanga kaka musapebo. Makai na aji na ngale kendo bwaka po. Te. Il est là. Il est
Epetana. Abizuko. Atrana roteta. Amenda teta ngana simbili kala te. Eli kala. Ikaromayo. Oh bamana tata. Na simi happen kala. Ikazo. Epetana. Abizuko ba. Abui. Ona. Bui onan. Nani oyo? Apesa bijoute. Apesa bijoute. Yo. Okoloba kuzo okoloba to bien keba ko to ambata. Oh nani buibu. Ali buibu boy. Ngai mo bana ye. Buibu le ka. Ah? Yo. Depuis quand yo zambana? Buibu. On bana depuis mon colonie. Non, apesa bijoute. Apesa. Oh, ni ngabonje. Yo. Mbali depuis mon colonie. Buibu le ka. Buibu. Oza kuna retara koloba. Koloba pamba eza na retara. Koloba ya pamba oza na retara. Buibui. Koloba ya pamba oza na retara. Hein? Donc buibui. Tigana. Donc ya te tiko pa mibali, hein? Yo. Yo, yekala yo. Yo. Hello, quoi? Ok. Oh, Mona. Ovandi kaka. Na oloba combien de fois que naza na posa na suscité. Naza besoin de sentir yo présence sur nda côté. Et ba kata naza na posa na yote zo ba biloko na malembe nyoso mi bimela kende. Klifoza mobani na ngai. Donc tolingana na kokete azalaka te. Kokete au kabolanga na vraiment na problème nini. Nga déjà na lobi na yo déjà naza na temps ya peut-être mingi te. Zo ba biloko na malembe nyoso kende. O maltraiter nièce na nga trop et ba kata jamais assez. Kanga do makamu ngana bana o suspecter mwana oyo. O suspecter na nini? Na misala na ya butu. O komi pasteur prophète ou kasita lelo ndenga na to komezo ninga so santi. Et bakata na lobino déjà. Clifoke. Mwana za misala makasi eh. Mwana zolonga nga. C'est pas possible. Donc ana tikandako. Yaye akutinga na mobali nanga asali soki bandenge nini akoki kosala ngana tika ndako ya tika lokuta est-ce que kilo ninga za ngo bana pesa chaque fois ça ngana pesa na pesa ngani non na blague na comment bouton na ça qu'on déjà dit on ça va facile mais bête avant tiens na ça que non comme ça t'es là bon avant de mettre en tout cas bakomeli fanana oyebini soki soso azolanda nguba nde batiaki piège bona zuza bona tikan ilo mundi tino sepia pano asali sho uganga gangela mingi point suna simbi téléphone ugangi suna poti Facebook ugangi est-ce que Facebook eza mabe mo débat sidani funa sa bongo pour comprendre que lo ezate na zogangela o na kotika bongo te tika ni te so mta zo soane na net ça so so net débat ko funa gangela o débat mo na zogangelo toi on s'en dit non et ça la bien on est beaucoup comme ça maman mabe so na gangela o te ça mabe bébé funa za dire devant hier so za wana funa za no dire amate Christian son encadré moi na bien azo encadré moi na bien en tout cas non c'est que na ka poso encadré nga bien nga o yibi tigena nga uzana kamati te kamane koma ngai na na kamati na ndo o koma kamati na ka yimo ko na kamati agent to formation na nga ba ko kamati agent na na ça surménage pas mana yo mo kana ngai na ça surménage so na uti musala mais moi na ko ma bloqué
Faut nous avoir camarades pour partager. Mais dans le bureau, où tu as point noir, pas Claudia Viviane. Claudia Viviane, au moins tu as Aza Saper, il y a moi si na point noir. Dis moi, bah Saper nous sa point noir, il y a moi si. Ma présidente a bien. Ça en relation avec nous bien. Tu n'as bien. Claudia Viviane est un artiste, c'est un artiste. Ndé na bi Ardine Luanda. Ba ta point noir Ardine Luanda. Est-ce que yo la ka ba camarade ba basé. Te ya mbalo Ardine Luanda za mbalo. Aza point noir. Na ba te belé. Na ba te belé point noir. Ça me fera plaisir. Merci d'avance. Ah oui, après ce boulot bien parce que moi d'une colate. Bien. On s'est joué sur la téléphone. Ça a payé. Ça a payé. N'enga solo. Parce que na gangi le point n'enga. Ngai na zana ba camarade ba mbakte. Ngaza ba camarade ba basi. Na camarade na bisuka moko na ngate wana. Sono so na petite nanga moyo bando tanga na bango. Ba so appelé kaka. To se retrouver na Facebook, yango mona to so la na biso. Na bikas. Ça te peut en sa chambre la bise. Il y a tout peu mal. Non, il y a calamé. Tu peux manger ta mouille. Nous allons nous citer. Pour tous les le soir. Ah. Tu peux maman mouiller. Avant ta tina ya. En tout cas. Yo, on s'attend une semaine dans le dans salade de fond. Tu peux manger. Ibakata. Boni kulala pongiru kuna ndako no yubo. Oh. Papatika. Papatika. Pongizwinga awo. Ndako na nalala kasute. Bada mwana na mabi wana yana ndako kokoluka bandoto mabe. Tanela zonge papa pala ngamie na lali na mwana. Na lali na lamukia mina zozo makana. Papa makamuze bele tanga moni nga bo mo ibesini sanzana. Me mobile na nga zo nzima makamuze zo betati. Ko nga zo mona. Comment possible na lota ka mutu? Na solo ta mutu sa ko landa ka mwana nga na machete. Na loba te. Mwana moko donc soko o mona ka mutu mobimba azobaluka na eba nyama zamba. Au balukane ba mi seleke ta mutu rouge mwana na ndoki makasi pe na kata ndoto azo ba ngala boma mama na ngala tata nanga e bongo pona sala ono sala bino na mawate mobali na nganti makenga na eto kabona pona mwana na ndoki alinga kabona ngana mobali na ngapa alinga komisa mobali na ngam mobali na butu pe mobali na nganti ba bloko na binga e bakata papa mukura libana lubaka papa premier eripi Moso pour les meilleurs et les pires en gros. Bakindo que ça a 4. Ce qu'on a dit, ma 4 pire en gros. Et bakata. Oh, nyo shorindo lubananga na huyoko atambala moko te pona uyoki pena nubani note. Uyoki ngai? Ngala zelu kure batata mususu te ba ukure cha kubushoba. Mwana ukede jana ndakwa libala uyo kushonga. Deki no anji ye wana tamshinga mtu ini semeno mbimba. Nazo monene ba mbali ya marungate. Mukoreleka ajo yele mbali mutum nene lukura koba janga posho ari yori ngyo zungira ngari shusho papa wendo shara bishan sho ye in shemena yele mbali ya malungate yo deuxième shemena lanchi mbali ya malungate bobu mangoni papa so tali maloba o clifa loba pona yo nazo supporter ka moni lelo tika kana bibisa nyos nga ya lobi na ngake yako akoka na yote eza papa na ye akoka na yote oza papa moko yonde kutu mutoboma mama na biso ngala tuni makamo ya mineno yo pezo bima na munoko nani na munoko mwana wana ngala bisinga makamo ya mineno yo lobi euti wapi ono no ko mutu abanda ko beta ni solo abanda ko rencontrer biso histoire ya famille na yo ngala bi et bongo noko ayo vraiment makamo ya famille na ngai est-ce que yaza na droit ya ko betela yo za niesi yo za nani papa makamuze bile mais na pe manana okope mira wote ibaka to kope mira wote ngana lia mbongo abantu ulingo memchanga ngam
Ngamani papa. Te na butu na kipe te omoni ko junga oribela. Ais. Papa. Ibakata awe shimba te ata mukolo moko ata shoki de roba zo kufinga ngena famille mbari na yo yonde mto zo finga shangai. Papa ezanda ko oyo ko papa ezanda ko ya biso. Mama, papa tango yo zwa kinda ko o na nini na on atra papa. Ikusala ya bino shoki na kufi. Tango botenga nde bapesa ko. Nanu na kufi te. Mobala zo makinga kuna bani yo age yo. Mama. Na lali etona lamuka na bongisa mbet mamba moyo. Mbetu wane tikala ya leki na yo. Izali susu ya batu mbari te. Mama, buni boyiko. Bongisi potandi amundo za propre. Ngala bongisa mbetu yo leki na ngoza wana. Yani ko nda kunote mama. Yo mtu ye otikala na mbetu. Te me yo za na droit ya ko bongisa mbetu. Ngana to bana districte makama metu. Ibakata. Me woni pa mobali na ngai. Ibakata. Yo ngo makenga tarangana na ni lobby. Lelo papa boyoka naki. Mama, awo nenda ko press no jari suste. Uzande na press na buko pang, me nenda ko ite. O de jende kuna jo nyokuranga kuki. Yo shiso junga ubando nyokuranga. Papa, eza complicité. Omoni ya Nicole ngaza yo za mukolo ndaku. Mwana wana olebo bengana nde ye me yonde ba bengani yo oko kusosola do comprendre que biso ta mobala noko mwasa noko ne abutu me yo ba bengana mo obimi no la facilité na bima na boni na bima te le kola boni ndako tata na ngeza yake yo salela nga minene ke soki na bengani yo ozana esika ya kokende te ndako tata na wana obokumisa ka tata na yo tata na zaka na mbongo banini ezaki mbongo ya grand frère na yo grand frère Antoine abi arabe mobali na arubi bongo kwa kuma mwacha no kuna ya butu umoni bino ne ba pasteur ndego zo ko shaba mubali ya butu achara ko wapi Pari bari bandaka na mo iteke butu. Oya bino mbari bandaka butu mbara mo ba toke. Kasi wana mutu misala mabete. Wana mutu misala mabe. Uru babongo te kanga bishaka na yo. Papa nga na oso. Lubi ngana yo inde pamba na yo. Ozonga tu ufanda wapi? Mezo panga papa nga. O yani kote loko yo. Na age no panga papa. Ndenge ni. Bato kutu balekinga na mambula. Bazo vana na panga tata na bango. O izo panga ya tata. Ndoto yo zaina ndaku na libalo lota anuka ndako. Ndako na biso pesa kitoko koleka ndako. Ibaka tana bengu na kumburu na batem Nicole. O njuto bimana ngwa uyo ulaila ngana mbeto bukira nga mbeto. Makambo mbali na nga alobi na nga papa. So zai papa moka bodingo. Okoko permettre na zonga soupe na te. Yibisha ndiko na yo papa lokuta moni Nicole ninga zana akoko anyokola ndi mwana ya semeki na yekuna sala yibo. Bon wa jana urubite. Nicole yaka lepa yibishinga makambi. Na lobi na ondeke osala ozwa ye ozongisa na libala na yo ziloko na ye. Obi ke yo penza. Trésor lo sali ba polo penza. Tando la. Obi zina yo sa mo mabe. Ye on de ko te yo okumisa ke pete nga pasande ko na ngai. Yo zo ba LLT. LL boni we ko zida. Na zo kite. Zo ipolote. Abi bengi nga bina nga tine pas yo lo bena ko apon bilo assistant jera. Papa aussi wa sala. O lo beni nga metala ya LL ndo la chango. O wele te ko singa te zile tani ngo chango likola nzoto. Na epsoni. Moi trésor lolo. Oh mwana maman na ngai. Mwana maman Pauline. Leka ize ma copine d'enfance. Depuis bon mwana. Vous comprenez? Donc trésor ne za swatini biloko na kokanga ngote oso ne poye mono ndaza kabulati. Aziz makukula mwana maman ode na biso. Bakabola ka. Aziz abia très bien équipe nationale. Ya solo. Mais mon bauti na national. Bon tous ba chance ba même ba chance nationale. Oui, ba ngoso batu na ngai. Obike donde za boye. Mais bien vont bana banda obenga yo ata yo moko. Bana banda obe bando ya kyao. Est-ce que zalaka yo mona zizi. So no silika Christian bina o silika. Donc ti to compte na masolo bo ngana ozedie na bima po ke marché. Ngana ozo une invitation Francine Bokambo ti une invitation na France na okende. Je ferme ma maison, je pars. Hier que ça soit au team sala hier. Asali makamna sa spaghetti aller. Depuis na obenga okende wendi. O afishenga ba fatigue. So yoko mukonda ngana ko mwa musala. Dans la kem musana lukeli mbongo na ye la kenelo so nani supermarché na sombi loko na ye la lambeli o laisser ça. Diane. Oza mundelenga na mutu mwindu, c'est ça non? Na lobby. Okumu
bakoma boye mpo na nini ndoki te bacomportement mabe boye mpo na nini zidane asacrifie vie na ye mpo abokola yo yo kasi buibui mpenza ndenge eza na kobokola ndenge moteni mpenza zidane abokoli yo na mentalité ni obubu nga mpe nayebaka te so te epasaka moto liboma nayebaka te soki ndefa bameshe otiela motu ozokanisa oza mondele attention afe gafe tala babiyema mwana tala mwana moto liboma zidane tika yo komema ngambu zidane tika komema ngambu. Oui, allô? Oui, Nadine Mandalay. Akenda kota. Boni. Nalobi au sola qui na Brigitte Molengo ou à Paris. Puisque c'est un numéro na yo abaki obenga yo zana isolo moko abete là. Ça va, d'accord. Alors, tout le monde a rendez-vous. Pour yo kala tout le monde a ozo kende susu yo kenda kota. Hein? Tout le monde me connaît. Ok, c'est bon. Yo zala mon ok. Ça va, d'accord, c'est bon, Chris. Oui, entrez. D'accord. Oh, Peter. Ok. Ouais. Comment tu vas? Ouais, un peu bien. Oh. Nazobi m'a déjà couché. Aujourd'hui? Ouais. Non, ne fais ce que tu as 2 minutes car tu sur le monde. Ok. D'accord, prenez place. Ok, merci. Peter, Ninga. Mais tu as coupé la bimine en coup, mais repassé la coulée Katani. Soudain, là, appelle à Nani, il y a Ebakata. Mais qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Tu là, je sais pourquoi, mon frère. L'autre fois, je te signe, sur là qui n'a eu. Il me que non. Moi, au Bimisel, on a quoi mais apparemment, c'est comme si on a conseillé à ça, mon frère. Mais là, tu as exemple à propos de Mukelingue. Même Yves Mukelingue. Pas eu qu'à conseiller, mon frère. C'est pas dit que non, Oyo, lobby, quand il y a un point barre. C'est pas ça. Peter, je crois que tu as été en solo. Et puis, nous avons été en vente de ça, Ibakata, qu'on fait comprendre que nous n'avons pas dirigé, nous avons wana. Mais c'est comme si Azo comprend na ikakate que coquette Aza nyaso yanga. C'est comme si Azaka n'a pas ça maltraité coquette, je sais pas, si na niveau nini. Imaginez-vous un jour na Zozonga, na moye, je crois 15 heures. Bazaki bien dans le parc ou na kuti Azo déshabillé moi. Quoi? Mais non, ne me dis pas ça. Mais c'est n'importe quoi. Peter, c'est vrai, ngamoko na mona yeboy, Azo déshabillé coquette na 15 heures. Pour coquette la tibilamba chimène. Oh. Chimène a zan de konaye, za mutu mususuté. Et puis la tipe aki bitambo ta mota kenda iko. Moi na zonga mukolo bilamba pe a réclamer bilamba te mais ye maman esalié muté ma passi. Pourquoi coquette la tabilamba chimène? Bon, mon frère, écoute. Quelquefois les conséquences que je mets que les conseils. Sur ces, je crois bien que non, du fait que non, au tché bakata libana ndaku na yo à comprendre que non. Privilège aux Agnawawa, avantage aux Agnawawa, n'a accès aux Agnawawa, à ça n'a c'est pourquoi elle s'est ressaisie et voire même elle m'a appelé au téléphone et puis elle pleurait. Elle pleurait comme une petite fille, une gamine là. Alors mon frère, toi tu es mon ami de tous les temps, de tous les jours. Si au moins ta femme est venue en aide chez moi, on va alors tu es mon ami, ma combo nangai. Je vous prie de pardonner. Mon histoire est quelque part d'ailleurs. Et c'est le matin, pas camarade Patrick Kwama, dans Paris. Mais aujourd'hui, sa femme a zongi sa conscience à comment femme sage ou yazo bâtir na kunayi. Ma petite nous est arrêtée. Alors, je t'en supplie, tu es mon frère, tu es mon ami. En tout cas, mon frère, pardonnez-moi Sénayo. Azon nanda kunayi. Azolela. Alors, kolingate que non, tout comme mal répété, tout comme sali, tout comme la par-ci par-là et au ça la bien. Je t'en supplie de tout cœur. Je sais que non. Ceux qui n'ont pas loko, et ça m'a fait on a passé seconde chance. Ceux qui a répété en la petite nous avons avocat naïté. Je te l'ai dit. Peter, il y a vraiment une décision dans les acquis, n'enga qui on a kindi. Mais habité na yokio na zone autant raisonner. Mais azano puna. Azano puna sala wa koko sala vraiment azano puna. Mon frère. Est-ce que tu oublies que non, à moi aussi, au Bala, illégalement, au sein des mariages coutumiers, c'est religieux. Entre-temps, mon ibiso, ça m'a passé cette opportunité. Et vous en avez moins moyen. Et que, bah, c'est ibiso, tu belé, bah, via les bandes. Mais les temps, au tika, ça, les bandes, et ça, n'a pas de souper. Au maçon, on vient à Zainanda, on a eu les bandes,
le bas de n'importe quoi. Et puis, ça la bien été. Alors, valeur, on va faire biso. Tu n'as jamais que non, et quitte à biso. S'il te plaît. Qui ne sait pas petit une chose, soit Betty Tembo, Betty Thibault, à celle systématique. On va gros ça, mais je te laisse le temps, tu prends tout ton temps, il y a réflexion, mais je sais que non, oh, je vais aider là-bas. Et ça, là, m'a bien cassé. Peter. Ok, merci mon frère. À part ça. Bon, ça va par la grâce de Dieu. Naïka Mbang Bouye. Bon. Puisqu'il faut comme un agencement. Josco Mboulou quoi. Ah, Josco Mboulou. Oui. Boni. Ah, ça bien. Tu es là. Polimon Bouazali. Ah, Josco. Ouais. Ça va, on peut aller ensemble. Ouais, on fait tout ensemble. D'accord. Ok. Mon frère, Mamba Bassi. Ah. Keba, yo mo Pedro. Mabun baji. Ya sa baji. Ebi ko bi me to ko fondo la. Ngali ngaboye ko lati do mini atembe. Tana tambula no ba kwe. Moi ça maître. Boyo beli. Peto ya musique. Ta masala ngai na kacha Brésil. Fiston le bulldozer incapable. Abisi ngabi. Na mona ta manzele na bité na kange photo mais nga WhatsApp na bino na salle na té. Tout le babi on dit que sombe la ngata la bonne mon mbem ça se mettre mon tête à rabat. Yo sala. Yo be braza. Braza ni bonga na koma. Yo c'est le bon le faire en plein air na triomphal. Nga do rater za des boss. Le bon est on tika ko tout en bon oui jour on a bêté maman mon na fille tout ni on a essayé mais ça calme faut défendre ngando ba ko qui faut défendre ka bible lo bango femme sage nda baptiser à parler na eh asi on va dire ça on vient ni le français ah tika on a pas vous savez yo na ri saba zoko yo roule na mutu mote na nzela ko zani na ngo ko beta betanga bon ko beta na ngwa na ko na mama kuna ndako akangela faut supporter à moi sans maître moi sans kakale la te petit jana kumbani na ngo ayo kumbani na ngo no zo kuna na ndako sino te makele on appelle ko no jo makele le baro boy kumbana bina piete na ah so boy na ke luka musu na tete na roule na e obinini na tete kuna ba belle yo kelo ka bona yo ngana lo ba tele mi yo pedra yo mo tole ba alo kelo ka bona tete kelo ka ba ngo zonga na zonga nini tapeto yo manzelo pedra na kini yo ke to solo li te mo ka dire le kito kende ya papa so nya ya so kutinga nda kutima kelele ko za nini ngo so chenet to bien ngati to kena ngana bomba ya makambo na ngo bandaka ngabia dikaso yo ngali ngoya makaso no te takat yozo makambo makasu taka me makambo ngana webisa yo mukolo ko tombokila ngo tuna ngo yebisa ngate pona nini me tana ngo yebiso yo yebisa makasu kap nini susu nini susu mwana no Georgie oye komi 2 fois minerva lozo pesa zo futate yo moko so verfiant. Moi je suis là pour donner l'argent et puis bilo pour l'andaka na pesa kasumbo na landaka le sumo atabino papa hein mon chéri je donne l'argent et puis na zo souta ya otika mama kam na zanango ai na kene kutala suso asa koli dadi et ça devoir na yo ngaza ki surpris kaka lobby na lekino stiti na bango pour na contrôle ba singa mama 2 mois moi non na pesi mbongo te Georgie Adadi viens nga yebite so yonde muto pesa ke mbongo te ou bien yende mutale mbongo bino mbalele bo Vanda Vanda et puis sur une avenue on aurait besoin de choses au sein là le lend t'es pas là les qu'on a le lend eh yo na beto na mwana ndo kino beta ngambata kino ngati ngala kupasa lo ba yo ta pecho rompari batubi dizela bango na so peso mbongo ya kufuta menerva eza pona bénéfice na tu crois que tant koma lengo ko ba bengo gaire zéro ngala ozala te moi j'ai fait déjà ma vie
puis je continue. Donc, yo zo mbonga minervois, zo ke na basino bazanga tina, abi baba konda. Et puis na vie à ton âge, faut voir déjà moi c'est mon que à la longue ko tsape libumu boy. Famille peut côté lio. Famille à moi c'est quoi? Yo zo ke mu comme ça na de ko na mutuka. Moi je na mona que non wan. Ozole la mbonga minervois. C'est regrettable. Classe, ça mamba basi te papa. Tunana mwana na yo mbongo ache wapi pona nini azofuta te azochango wapi uzo yebisena makambo basi aninga basi sabo basa la volonté maman hier je t'avais expliqué non ko yebisanga makambo hier te bazo ba makambo mbongo bimisa de mbongo ay ko makambo mbongo do pote solo no lobi na buto fandi singa ana expliqué ou bien est-ce que ça dit que moi yebisanga papa ozo sakana ngai tena tuni yo sozo sakana nga yo moni mbongo balokotaka tango bazoki mbongo wana bapesaki oyebi ke tozalaki mpe na makambo mosusu tokoki kosala nango me bakangi motema bapesi yo kefuta na ekole yo mona bato lokwa bavusete na yo yo zano misili kwa fufu yango fo zokisa comme yo bazopekisa kolula likambo keka nakozokisa namoni neti yo ozotonde botondi na oyo nyonso yo azosala seke makambo nyonso ngai nazoloba ngai ezokende yango nde na fleuve ekende yango na fleuve d'accord lobi ozelanga kuna na oyo na institut kuna na ozanga te papa lobi koloba te non nakasi sozosala nini so ozosala nini nalia likazu lobi lobi sans parole keno lia oyo ozwaki wana ngola ngolobi bakoyo bakisilo su mosusu na ekole soki navandisi yo tosola puisque je vais ke tosola neti papa na mwana basolaka dis-moi nasala nini pour que otika ozonga retard na barapport na yo wana nayoki yango tellement trop ezosala mpe valeur ya nga papa na yo te na mama na yo chimene oza mwana moko ya oyo biso toboti ya mwasi tozala mposa avenir na yo mpe ezala bien mais oyo ozosala nazoyeba te maman pourquoi ozosala ndenge wana mama na aza kose plaindre chaque jour aba bijou na ezobunga bambongo ezobunga coquette ayibaka te na koteli ete mais coquette ayibaka te papa nakomba nzambe papa viens papa nanga nayibaka te papa nga naozwa mbongo mama te biloko mama ezobunga yili lobi oyo cheneti ni ebungi ombongo neteki na sami papa nga te babokolinga nga nayibaka nanga te papa butu nana coquette nga nayibi na makambo na te vandana naza na posa olila te naza na posa soki mpe ndenge te problème nanga eza ke chimene tanga profiter tango nga papa na yo naza envie maman naza envie toza na posa otanga profiter maman olia kolanda balwenge ozola na libanda wana eza na importance moko te papa nga aza moyibi te papa nga nabengi moyibi te mama badolobala nga na butoka mbongo ezaleka nga nde na kati ya ndako kokete ezala ete nga nazi mbongo nga nayibaka te sava chimene soki eza yo te moto ozwi mbongo mama na bino c'est bon soki mpe yo moto ozwi en tout cas korepete yango lisusu te naza na posa nayokaka barapport ya malamu inoke nayoka barapport ya mabe biloko ezobonga na ndako eza bien te vraiment nayoka yango lisusu te merci papa ça memelanga lo moya malili namela oye chaque vie apporte la vite nga na kamora ye na bayibi ki babeta équipe monene oui chaque vite ezalaka match mo mais vite omoni vite l'équipe est là-bas na makasi parce que bayibi ki babeta l'équipe monene mais ça playoff voilà coach monene ibenga za meilleur coach oli Nicolas za meilleur coach africain oui mais il était le Vumba na Belgique hein il était le Vumba oui la to Solena Joël qui moi double quoi ça qui moi qui triple ou double Aza capitaine à Cannes, Aza capitaine à Mazembe. Triple brassard. La belle exemple, triple brassard. T'es moi non sinon Nicolas qui moi qui ça va. Na soya bien Kassousula. Jean Kassousula. Ah Kassousula bien Nicolas excellent. Ah danger. Avec mon dérangement ça va. Moi ça va quoi. A combien les gars WhatsApp na ngate v boni kuna ikisa calamité. Tazo pour tazo là. Pour trésor rola là. Tout. D'où les articles on va souvenir à bien. Oh maman rola la té. Tazo là, tout se peut là. Et les gars na bien. On doit les garder mon beau bazana na bazana na ngola boy.
Vicky Bombassa na Teddy Motere. Ok, pas bon soutien. Azali, Nazali la bonne Rwandate. Bah menga très bien. Bah qui ouais. Ah menga très bien, très bien, menga ma bien. Communauté va jouer surtout bah kino. Bah menga bien. Oui. Bah malin. Bah menga bien. Ah mais bien bien. Bilo il faut. N'est-ce pas comme déjà? Et commis. Commis. Et commis. FBT ou ça bilo ta. Paul Figibo. Un mobile à mamie Nathalie. Mobile à mamie Nathalie. Bon FBT sauter bilo le ba dans 5 jours 4 jours za bilo na chassa. Ça la sila la pongi. Donc la bébé au monde bilo on est melate. Oh, bilo fondation ya docteur Songabao. Bilo sur Afrique ici, ya docteur parce que docteur fondation za munene. Et comme Congo mobile pe monde entier. Ata on kala na FBT. Même Blaise Kalati. Boté plus l'argent. Na Afrique ici sauter bilo go na FBTT changer agence. En fait, FBT on a payé. Non, quand on le bat en anglais, mais on dit loisir. Mais nous, on a billet comme 5 jours. Donc, c'est crédible. Agence à bien. Si on place docteur son là-bas, chemise ou ana, c'est que c'est crédible. Ah, il y a un la fois passé bloc à René Makonde les yaki Afrique du Sud et où militer oui et quitter l'Afrique du Sud, Afrique du Sud et c'est ça. FBT hein. OK, c'est Nabia Chéridiane. Nabia. Christian, tu viens de m'appeler Diane. Moi, je ne suis pas Diane, moi, c'est ta femme Zidane. Mais qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Non, chérie. Il y a un problème. Il y a un moi, on a chérie. Il va déranger le bébé. Hein? Christian. C'est exagéré, tout sauf ça, Christian. Zidane, c'est quoi? C'est le gars fâché, dans l'océan. Et le gars qui est étrange. Tu peux pas m'appeler Diane, moi, je ne suis pas Diane, moi. Tu peux m'appeler Diane? Non, écoute-moi. Non, ça, c'est la réalité. Et on a moi, nanga. Ah, ça, moi, on a chérie. Non. Ça a mal sonné, Christian. Tu connais bien. Mais Zidane, pour le coup, comment on a raisonnement, ma bé? Aussi, c'est quoi? À combien de banana yo? Ou comment toujours à penser, ma bé? Non, combien de la charité? C'est quoi? Oh, Zidane. Et comment on l'a dit ça? Comment on l'a dit ça? Bah, combien de la charité yo? Vous en pensez d'ailleurs? Mais non, tu veux râler? Non. Râler pourquoi? Au Benga Diane, je ne peux pas parler. Non, on battait. Soyez un peu comme ça, c'est grave. Mais tu ne peux pas faire ça. Moi, je ne suis pas Diane, moi. Christian, tu dois m'expliquer. Ça ne me convient pas. Non. Ça ne me convient pas. Au cours de la chambre, on expliquer là. Pourquoi tu m'appelais Diane? Moi, je ne suis pas Diane. Au cours de Benga Diane, tu as un problème avec Diane? Hein? Mais dis-moi, tu as un problème avec Diane? Non, j'en ai ras-le-bol. J'en ai ras-le-bol. Ezalate. Tu es là. Tu es là. Ça veut dire quoi? Oui, mais on a bailé comprendre. Le yeso somi si la bisité. On a explication bi mai. Tu vois yeso somi les kasi si. Non sona ye, on a tellement sonné. Attention des lèvres. Sur les PC d'académie parce que abelo même mutalinga somba si la biso roi coquette à tous sa camion et voilà moi là moi ça na ngoti bon ngayo na zuwa ana ngoti mabasi ngana bi lo coquette banga shosho mama na bango bien ça que so coquette somba si la biso oh moni coquette na mama malili onda banga e banga shosho mama sasa ageni kala to sombino si la bisite ata o komino kaka so sombino si la bisite bi professionnel ngazoli so aliembo moi banga ki mosele interview so coquette na mosele oh yo nini ona mama oh boni Nala ino kabino ka coquette no kabino skondi si ba camarade no baza pa na bino awa lo bando la kino pombe bena ideni so connais notre chambre est-ce que y a qu'une misanga ba beta jeune et saute courir que longa téléphone à charge bando yo bon yo za question mais chocho ate a panza biso yero wande na ngolo bane bon wande mama biso nde bolo bane bon respect bon tu es ça pas pour ça ni mon chope dans tout to bito côté bonjour maman bonjour bonne bien ma fille va bien maman tu es pour na kota chimene mwana biso bandeko chimene mama te yo moko bande jour amba ko tala ngati papa ko to linga tena ki oluka mama te linga tena bimati musko ne usane ne utala yo buni awa situation ezande tout ça biso ka bongo menga za nga bien te pona ko kana matindi na mona mama te bolo papa zo lobani ata solo mo te ko mama bina ko yana ye ya ko zonga ezaka pini sa pesa ki azobeta ngote ti mama na zo bondele kaka ata mo simo aleka ati kana lambela bino ezaka te
Ti maman, ndeti mambo lamba papa mbongo lia pesa ka coquette mutalamba. Ah bon, yo simba no te ka coquette hein? Ti maman coquette mutalamba. En tout cas. Ose musama kasi hapo longi. Maman? Ose musama kasi félicitations. Maman sasa. Donc c'est la maman. Obundi bakataki aussi ba relève makambo nyonso. Tina chambre obongisa mbetu bien, obongisa bilamba. Maman na bongisaka, bongisela nombi. Oh félicitations. Ne ba couper mikie ko penda donc papa so aye asepeli penza en tout cas. Chimène, na kei. Merci. Na obenga yo. Maman bakatande niko. Na obenga yo. Merci maman. Maman msala sala ki okokisi, otene bakatande ni. Luko yozo lamba. Ozo bongisa chambre, c'est pas été. Quand on l'a. Parce que ça musala wana bien te. Ça musala malamu bakatake na ye. En tout cas. Vraiment Il va se tourner là, camarade maman bien tourner mal. Oh, ma bien tourner donc camarade maman na tourner na lamba, na senga lamba na ngati mto lamba kaza na. Coquette. Coquette. Nous allons bon quoi. Est-ce que ma bien inda tourner na bon? Il y a pas un maman bisa nyokola bien. Et tourner camarade maman bien ça bien. Bon on est ko nyoko. On se comporte comme boy. Franchement on a ça le comportement. Heureusement, nous avons dit que je suis après ce que je pas coquette. Si c'était moi. On y va tiens. Différence c'est bon c'est que tu cas bien. Bien et comme tu as coquette. Et puis à chaque fois na mona ka ba acte. Bonga kutava kala na ya. Nous avons moi aussi. Au contraire ça peut m'habiller puis c'est concept. O bo sale to be ngoni. Boni yokola ye. Yo bomba te. Cette cas coquette il va rima. Oh yo mi pende sali bandate. Yeah. Na ga hypocrite so ina ngai mo ngali ngande bi le balo te boni. Lobi na ku ya ya. Lobi na ku so to kuten to benga to benga. Non, faut toujours la courage, ils ont qu'à bon sur le truc faut toujours qu'on le fasse. Et ça, je blague. Papa, Nathier, ça, s'il plaît. Totambo. La tourne na lute. Nani emani. Bomoni. Banda to kende ko yunga na to kende. Na yeso papa na bisika to komi kungana na mona na ngoti. Première fois na mona. Nathier, ça, s'il plaît, papa. Ah bon? Tu continues à essayer, tu continues à soumiter. N'a pas que c'est sous 10 litres. Tu tu comptes bon frère. Pour le ressort, n'a ajouté sous 7. Je sais pas pour na beau frère. Beau frère et puis mon amour. Nalebe emani. Bana mbasa kitoko ya ndenge nini yango oyo bazolia batu karibira boy. Ndenge tumona ba follow samuzu. Mona papa mukolo. Ba mama na domitine makenza. Moi ça yo Gabriel ça ndenge nini azolia dadia kabarate mazo dépenser carburant pour azana jusha bana. Papa souhaite dadia kabarata ko ko gaspiller carburant na été pour na kabana. Papa le bana base azala munene azala muke azala pembe azala kitoko bonso bazabana. Mais ezati azala soki ndenge bazala bana papa. Toke ne peut pas être zonga. Est-ce que vraiment grand frère? Moi si yango wana vraiment azama na kishaso openza. Po lukelo to lukeli so kazaki na kisoto lingeto mona yi. Non, si on benga beau frère, tu m'as loué kasogi, maloué katoleki to komiti rifla to longo to kena kota mikondo kuna to mati kota biku to zoni se tondi se ban. N'ajoute encore 15 litres. Vous l'avez? N'ajoute 15 litres. Bon, quel doigt, mon niveau, tu es 15 litres, bon, quel doigt.
Papa, tu qui m'a envoyé là? Quel est le pas aucun? Gabriel n'a azana Kenya. Là faut tout ça tout le monde a Gabriel. Tout ça tout en gros ça. Les gars, n'a azana carburant. Pour aider Goya. Tu peux faire azana volontaire. Moi ni so Gabriel, yo ra ka no na pian kanda. Nande mo yene lote. So za kina malueka. Même na kan luka, c'est facile au mona yi. Pour batakuna ba vidéo takakuna tabatali patolo la te kata forme vide ndenge guma mila. Papa o nyoso pe ka yo so to kenaki na yo moko peut-être ne tuneli na yo balinga balakisa biso e facilement yo botikali yo le baka papa zaki ancien boxeur lazana ni yem tapé karaton papa ancien boxeur oui papa ça ancien boxeur moni beau frère nande ngoko sa nande ya moni balante boko so pe mbu mana tabi se mbu mawa mais on fait monter contenir ya so que moi ils ont ma personne qui m'a accompagné. Souffle pas. Ayem ça yo maman moi no so ka kufa na combat na 24. Nazo bundana maman na mwasi na ngati me na boxer mukaka premier round na boka mu mata ta. Wana baleba zonse liyo. Sos. Yo koi émotion bomi maman. Ndenga mona ngi na bomaki mutu. Émotion sikoto na tangisi sos tanga série de revanche deuxième round. Ndenga ba kosa nga yango so mona maman na kufela. D'accord, papa. On a la carburant, mais pas n'importe. Je viens. Yaka na bo kilo, madame a fait ça là. Yaka papa. Bof dadi, t'as ton tika mate bof. Le papa vraiment sur le tilinga, le pour la papa ça il pas mon carburant. Non, je viens, n'a pas que carburant. D'accord. Bon, n'a pas que carburant beaucoup. Les kakaboy. Emani. Est-ce que yo pino bote ba solo kilo tom ça va tout pour rien oui. Papa, on a la cause papa, na ajo na sana ngo, na cause fama. Emani, yo bote la solo, ngata tata yo. Moi na mbala ka sekela tata na ye. C'est vrai pino bote na so moi to ba Gabriel bote ko luka. Na Gabriel. Na ko tire no mo tata. Faut anite papa. La ça prévenir oui, la ça que yo bote na Gabriel. Ah. Papa, maintenant ba acte de ça na bango. Pour na moni qui tire des au fond. Si que le quoi pesa jaquette là moi. Sur la jaquette zo boma bangungi. Papa. Tu vas zara. Ah mais il va se rater. Nako biso ba boulot à l'état yo. Ils ont passé. Mais du moins tu sur la téléphone. Là, téléphone ça na malamu. Kasi kumona nileke nyoso. Tangu nasabu kumona nasabu sepela nasabu kanisa mama na yo nasabu kanisa bande kunyoso. Batika na mbuka kuna. Uli benga ngaka na téléphone. Malamu moko na ba lancer les formes même ba dimanche na ya kautala yo. Mais à part ça, à part ça tu zamwa muke kaka ndiko na yo wana mobali Gucci. Ndinga lubaki kaka ulukile toma msalama kwa salaka. OK, ça tombe aussi bien. So qui informé que on a ça offre mon bruit. Je crois à mes combien en dans 2-3 jours. Comme ça on a fixé une tout bandine tout ça là. Moi j'ai tellement ça a besoin boulot. Ndenge naza kutili makelele. Kulala kaka pamba tango midi poko lali. Tango kulamuka shofe fufaje na yewana. Donc mwana wana. Nazo kulia bishaye kaka ndenge lebisi. Ndenge lebisinga wana. Donc ils ont un problème vraiment très mal ce boulot ça c'est n'est normal et moi là nous les quelqu'un dans balabala mais offre vraiment ils offre moi bien un ami à moi Kako Malekani des motos après signe offre voilà donc je crois que au ça au travail n'est bien Kako Malekani na yoko basango na yekala makasi penza Azali bien tout ça na dernièrement na Ziko Kayolo ça na bon na ville ça va bien Ah, bon, moi, c'est na bana, baza malamu, hein. Et bakata za bien, chimène pe na coquette baza bien. Oncle yo bi ba conseil na yo na respecter ngo toujours na landa ngo, en tout cas baza vraiment bien. Ngana sepela rubengi ka fumba. Ka fumba za pe ka kombo na ye. E bakata vimbo tout ya ba kombo na se. Abaniza yo kushiri kana na pingi ka. Non, c'est ka pourquoi za ba kombo na ye. Nana kashina ngai. Ah, non. Mais santé na moni nzoto ozondo na te noko. Vous êtes toujours en forme. Wemba ya kesa ke idéologie. Ah bon? Na kununa ndenge ni. Mais ok, attends, mais me l'autre mo le mo ya malili. Bana bazate papa ibouté. To yebie. Nyoso kaka. Papa ibouté. Azoya bosalate, je sais pas pourquoi. Na memelo. Maman. Lero na fandi sur rukura tata na mwana to sobre nanu bien. Po bande tu bande usolo tu zari koro bishom bari tata jo yibane te mwana jo yibane te. O juste na ngene yiba lero vérité.
Mubani na yo shogi na bengi papa na ulapere yo. Na ulapere yo. Banda ulapere nga na ite shogi telefone yangu alapere na nini. Yo mwana na nga muku banda kuduba na verite ishate. Na yo kubenga mninga na yo jigere beauté fatale. Ya jara kuna nitaji ni. Na ishi tale kamaleni na meka kubenga ye ayiluba na yo na verite. Aibishinga papa banda kubenga ye verite ishate. Ujiste na ina yiba. Kuna ushara likambo mneni to ya makasho yizo ushara yona mbari na yubu bando kukoshangali. Mama? Nacho tunuti? Panaroka ndoto dienti. Ibaka ta ukoshangate na mone shanja na moya mkiro dibuchuna yo. Anja panjaki yo. Unyokuraka mone kashi ya mbari na yo. Uje Ange! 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 Papa Yaka! Yoka. Tangu shuru wano banda kuduba anyo kuranga mwe kashambari na ite. Te pusha na buyi. Nani arubai? Yom to yipshenga teke. Bongo juwanga na kubete yo. Papa, koko tsana mama na binote. Sola la mwana na age na ngai. Ndezana zwa mwana ozungise na libala. Ake yasinga mbali ne pardon po yem ta sali na bi. C'est tout. Yo po ja mwana mabebe. Kaka yo mo jo yana tongo papa ye bagata show turari ya machiranga makolo. Na zo lare bien te. Siko yango shori choba jo. Luka ojo buyo duba pana. Na sali nini kuna ndakwa. Unyokura ngamone kashambari. Ngala nyokola kai. Anji duba. Oyo papa na yo ngaleki. Ngala lali na loti ndoto mabe. Ndo na loti ndoto bambe eko itombaka pe ba ange bazalaki. To na bandiko yebisa ba ange masolango. Mwana moba ya semeki na ngawana aye. Mama kana moko yelinga na bida ni fukama. Molimo tilinga fukama. Afukami avanda ke alambi azongi ko fukama. Parce que bandoto nga azomona nga tala papa nga na download ba mingi te. Yo yebe ozobenga azoya. Ozoyeba tina ni yazobwa ko ya cliff. Asobwa ko yepo ayebi mabe o ya saraki. Ayebi mabe pe o ya loba. Butana papa. Yo banda ko tonga mama. Ni mwana na sala ndanga na point. Na kepa ya Nicole na bimi mwana na landanga na kwa Nicole to so na famille. Mwana na landanga na kwa ndiko yebisa na bitanti nde na zaboy. Na ebelo na sala mama te. Nde na zaboy na za na donana drossing de lo kwa chimente yankola kuma ko tsati chimene makamabya nyokola mwana na yankola ko va babi maboko ni sale mukusa abeta ka mwana ngo ababete ka pamba afanda boy muta olamba papa muta lamba ya ofuka mwana ngopo nyokola kai aza ku mwana mbanda na ote mwana semeki na yo me osele lokola mwana mbanda na yo don na ebite na nyoso ya niko yana oza yana nga mambo na oloba na atoko ke lo mwana balabala te to pa baton trifte mais na oloba na yo awa yana ngoza mabe tout le monde la famille papa moi na masala ka boyi c'est que aibisaka noko na yende noko na emote nele ibakata tonga na zalaka kuna tango na sala ke yo pekisanga te kwani ibakata yebe encourageaka na misu na tonga na zo torturer ye manem ujonga libala to ujonga libala te nana bakata so ujonga libala te da police ba jojo ba neti yo moni ele nyochu fimbu shikot kende la police pour bandu beta civil na ekuru na mutokutuna jate so pour kujunga libala tenda ko awete mimi bunyo kula mbali uzotana na degree ya libandi mbali wana jana namba moyo jobi memkoro papa mwana batokane mutwe chauffer juu mo joke panjali kota ke ne pas tozonge pa ye cliff pazama ndeko azaba ndeko te bongo mwana ngosinga ikaka ya kuvande pa pa cliff ana bamaleki tanda shoka azaba na bandani na bapapa shoka jokuka rukuta tanda nga pema ayaki kuna po bango no cliff no na cliff sana moyen et otangisa moyen ngani ya niko moyen ngani yo mama nanga tunyokura yo po yo nyokura bana ba tunyokura mama na tina mama na kufa nde obosana telefone ntango mwasi abengi na yambi abina nga soki kaka no na bino aye yebisa nga mama Emerance Mapengo abi azala Paris
À part attirer message maman Jean-Franck telo mon babina lo baka yango na lo baka méresse mon pengu no benga. D'accord, on va rappeler 18h. Je crois qu'il y a mis une chose dans le boulot. À part ça, journée passée bien? Oui, tous un peu bien. Tous un peu bien. Hein? Quoi? Journée passée bien, tes journées passées bien. Ni souci. Papa, moi, on a un bon thé. On a pour ça, mon maman, pas. En fait, nous, il y a un peu comme la fan de l'IA. Il y a comme la photo solo. Nous, comme on a un maman Zali, donc ils allaient bien. Et puis, qui m'y est zalaka? Surtout, on a un peu de banane, on a un peu de sauté, il n'y a pas qu'à colamba pour un bissomo. Il y a un peu de il y a un sauté pour voir que ma bonne a bissoté et c'est pour le sauter. C'est comme ça, on a maman. Il y en a un qui a pardon, on n'a pas à maman, nous causons que c'est caca. C'est ça mon signal. Ce qu'on a encadré, nous comme on a parlé, nous avons un signal. Coquette. Je crois que Tina Salakango, puisque il fallait n'a pini rien, n'a pini rien. Puisque c'est trop. Aux amoana neti chimène azamoana nga. Aux amakila mutumsute, aux amakila yaser nanga. Alors bah biloko ya comme ça là vraiment on peut tolérer en côté et Tina ba niveau au mususu a sala ki wana vraiment na koka le souté, il fallait qu'il azano libanda. Botikilangata na ko satisfaire bino. Ça va chimène? Merci papa. OK, bon s'apprêter comme ça tout ça la tourne comme loisir. Tout li ata moi comme ça. Comment que na chimène que vous m'aimez ngai? Non, tout est ensemble. Non, vous savez les sons qui m'a bé. Tout ça la même lopi. Eh. Non, je vais pas. Tout le monde mis ça tout. Ça va? Nous on a mis ça dans les bébés. Parce que vous n'êtes que les bisous de Olinga kaka uzala yo moko. Ta sœur azalati. J'ai un poussière, non comme ça. Vous m'aimez la main. Non, tout le monde est bisous nyonso. Hein? Mais la main chemin. Papa, est-ce qu'on qui va bon ça d'accord, non, pas ça. Il t'a Peter. Oui. Il y a un verset sur maman dans sa cravache. Oh, Flora, mais qui fait beaucoup de gens qui ont tiré un mot. Mais Bino, comment c'est fait non? Donc, moi, ça m'a dit, mon famille, c'est pas la Bino, vous êtes à l'aise. Est-ce que c'est normal? Eh, tant Peter. Papa Benga qui t'en cliff. À Solinaïe. Na téléphone mais donc fazaka na bakanda ba makasi problème c'est pas Nicole te problème les andé ton clip yende faut à solo là soit solo li na problème vraiment exacté parce que aje ya mam papa ni déjà wa oh ni ton Peter azara wa ton Peter azana no azana besoin de banu na yebisa kio mais Luka ça va papa? Oui, ça va bien. Vous vivez où? Camarade de ton oncle. Naye kaka nalekia wa naza na besoin de seulement mke to zaki na cliff. Bonsoir naye. Bon. Libala wapi? Papa ça. Yo mama otune ton Peter bo yeli libala. Comment est bien là? Camarade de ton cliff mobala ya Nicole camarade na yé. Nani oyo banda utambure na mbari bakata mingi. Kasi banda kite batambola. Ah, papa Boni. Bien, papa. Kare? Non, papa Nazari. Ozari? Ouais. Ah, Bishop est Ozari. Ah, bon, papa. Toi, qui n'aime bien 14 étés, je vais aller droit au but. Pardon? Mabi. Anya kende na suka ya likamu. Toi, kende... Tout sur la balance. Mais Wanende, il n'a compris. Kasi bi eza lokwa mto a lobby na place à kende gauche droite akembala moko kwa na likamu. Bon bi, comme il stadion ni yope. Yo, tant Peter Loba. Bon papa c'est normal. Vu l'âge, moi et Mamsuma Kamso comprend dans mon mini ezate. Alors, souci à Gezani. J'étais avec mon ami Cliff Tofandi. Est-ce que papa Webi non tant besoin de tenir moi si il y a mon femme mariée légalement. Et ça m'a dit? Au chalet droit? Bien sûr que oui. Non, à retenir. Ah mais non. Vu le temps que non et Bakata Sali Awa et pas Namino. Asa moi si à Moutou, il faut regarder toi naé.
Ton Peter, ton Cliff unta bengani ya Nicole azena posa okite libala na ete. Ton Cliff a bengani baninga na bino musukutu Mateus Pambani moyembi na nkolo na Paris a bengiye asoli na Gindondos na baninga ne musu ya Nicole o bengaki ba bengiye Mateus Pambani na Paris moyembi na nkolo a bengiye Gindondos na Paris a bengiye bazo benga ton Peter Azongo yokate babenga na bata ton Peter abatu s'il te plaît ton Cliff alobi ya Nicole akozonga te cousin na emoko Patrick Mayala en Paris a bengi alobi mon cher problème ya nini na vene ya Nicole na tia Nicole kapo na mwana wana de ton Cliff a benga na yo ya Nicole a contribué pe belé na vie à ton Cliff nyonso kapo papa olandela te c'est pas bien landela nyonso la faut pas payer donc il faut la droit benga Nicole c'est pas Peter c'est Peter. Ah ok, même Peter, même Tchétchéri. Peter. Ngala cha papa. Mama na ibakata na mwana na ngoli na benga ndumba na bara bangu na mbongo. Ukama pale bengi ndumba. Bishu na bandundu mwana mwashi nyoshu shoko abari na nutasha ndumba. Ça je le sais. Mama de kina bangu katiro bota fia pression. Ajara kana Rwanda. Même makambo tusoruri yango trop papa tusoruri yango trop nazo yibate bana tozo buterero shoki fo bando kamure mato yo bando share n'importe quoi pour mon yo tata mtu ezo share shu bien te tondengni papa nga na kokyo kang mo share bala to nga na riambo ozo yuka ibaka te déjà na rubane yi plicher mais ajo yuka. Bon, dans tout ça, papa, quand si Ange, jusqu'à présent, toi, tu n'es pas encore marié. Non, Balité. Marguerite va et Zanaka. Non, par rapport au mais toujours, je sais de il y a quelque chose à cacher. Non, il n'y a rien. Donc c'est juste que nous, on a une zone qui s'est mon qui est dans le droit chemin. Par rapport au langage à tenir. Il y a un que nous, il y a un fan à Nokalibalaté. Pour Marguerite, fan à Nokalibalaté. Nicolas a mon sobi sur Bali, Tolingi. Alors, sur mon présence dans la Yao, c'est que Cliff a besoin de moi si naïe à Zonanda. Peut-être en comme moi sonne. Mais ben tiens, on a encore une loi de Bengi. Ben c'est que non, moi si à Zonga. Mais tiens, on a encore. Ben Bengi, ben on se voit que non, moi c'est Cliff à Sanini, ben kata à Zonanda. Ben qui dit ça bonina, quand on a Luanda, ben que non, ben Bengi Zonga. Alors papa, sur ça avec tout le respect que je vous dois. Ah ouais, ils allont bien être au côté de votre chololi. Nenga otala tempérament, nenga zale lepi, naie boinamoni et barata zate. Pour un je sais que madame Bimaki sur la zone. Ah non, ça a souti. Yo yite moi si chora boumili bara kuma boudou kura fa. Papa au kamada ton c'est ça le mal, c'est ce que nous craignons papa. Surtout il y a ma beko akumu reprenga njembo franco. Aboumili bara ayeni camarade. Papa. Vous savez papa, na ngiboui. Comme ça lobby. Ton Peter le bana ngai. Le temps demain chez ton beau-fils comme ça, tout fanda, tout solo, ma commande tout. Bakata a regardé d'akou na asa maman ya ndakou, awa place les arrêts chuto. Merci papa na Yuki. Yibsha Cliff papa ko yarubi. Okendo malamu. Moi si ala na sima pour ngambet na okokate. Papa il faut le ba vérité ton Peter a le quoi ton Cliff. O to ko le ba ton Cliff boité. Tu expliques ton Peter pas que ko yebisa ton Cliff. Ah ouais, Nicolas va passer à la tête, à la tête. Sora ko yim Cliff qui fait outing de lembe. Aya ko soyer, asona la kunaye. Papa. Merci papa Ken. Demain, sur en attendant Gouya. J'aurais préféré nous voir des bagages. Ngamo chaba fali. Merci, au plaisir. Merci, merci. Au revoir, ton Peter. Ok, c'est bon. Il faut y aller. Papa, you can say Nicolas c'est faire vendre. Ya Nicolas bon. Yo tu ngala tu kuma kwa ya balabala mbimba bakuma be akuma mari de nous à moi na ye. Papa na pardon na fukani. Omoni ya Nicole. Ya Nicolas na posta zo na la kunya libala. Alobi bien, alobi na ndako. Bon oye pour la coquette. Action. Il si banda kala na banda non c'est si kati. On va la coquette à Bimaki, non, c'est là qu'il faut travailler. Il ne faut travailler qu'en retard. Il faut travailler, il faut se faire coquette. Non, c'est là qu'il y a des bandes de l'une. Il ne va pas bien ça, là, côté bon, banina. Oh, ils ont que ça, papa. Donc, c'est là, on a dans la coquette. Tout sunga na kati. Yo molo mabe na lobby no wana. Bonga lobby. Ah, boka likamke bika papa bina sela, ko mama bina sela, ko yango ezala nini ngo. So ko yeli soms to ko beta de ka ko mama son papa biso. Bon pété pardon.
Eh, n'est pas bien pour soigner ça. Te, bino ne bolo ba a chef aussi we kali kam kemi ka papa bino mama bino sene ba bango ni ba boti ngaba ndinga ngate point. Ngaka mutali bosona lo ba to za séjour mokimo. Na sepela na ngote a chef aussi boyo tala ngaba bolo ba bonga sepela na ngote. A papa na ngana mama na ngase normal faut ba linga ba boti ngaka ngamu. Oui. Bon, toqué porte pas bino. Ngaka comment yambelo. Oui, entrez. Tanti. Oui, Chimène. Bonjour, Tanti. Bonjour. Chimène, bon nimino. Toi, on aime ça bien? Bon nimino. Toi, on aime ça bien, Tanti. Où tu es pour nous, moi, ma casse? Non, Tinda. Chimène, coquette, ça. Oui, Tanti, je suis go to na coquette. Tu bon, on est dans mon année. Coquette, ça, qui n'est à Kewen. Chimène, yo aza mwana nga. Coquette pas mwana. Yo la coquette différence c'est ça. So na tuni coquette pour la moni, yo na coquette boza kwa mama pasa. So na ina ndako na moni Chimène c'est qu'il faut la mona coquette. Akende wendi kami tozo ngani Tanti. Bon maman bina kia. Maman bakende ba prière mon be kuna kota ko kombali. Bon ça combien de jours? Eh, bakende assez de 3 jours eh. Abe bo ça kuna so pe intime. Une semaine. Ba prière moi za la façon ni. Moi ça libala tiki mbetu na ye pour la prière une semaine. Papa yebi kakende ba prière et c'est que 2 jours on est dimanche. Donc quoi ya cliff eh bien problème t'es. Mais Chimène au vendre na zo bet ordinateur zana. Tanti nzo mo classe ba coquette. Ça ngana ba calme encore c'est à coquette pour ça devant mon bien. C'est bon. Mais Chimène bilo ko lobi zatena vraiment lanzana. Bilo ko lobi. Tanti bilo tika bilo zara o lo bilo ndi no to lambi. Mais nebi ke coquette qui on dit fanandia. Na nda kwa yana ngana. Ezo kwa ozotinda ya crif ake na cuisine a chauffer bilo kwa lia. Chimène ezani Tanti na boy na ngati na ngine to biko zanda na biko ko takunza na ngamuna ke chauffer le maman kazi. Leta ne teka bilo to lemba mote. Ah c'est à coquette ça itali. Ah ngba Chimène nga ko mo lia na ba camarade. Tanti no tilo apanga ntili pe leta apanga na to leta. Na singo na ko mo lia ba. Ulingana lingaki yo utete mama wo Batima basala kite ambiri mama nzambie Amituni solutu kabwani pam para pam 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 pam. Oh bonjour. Bonjour Boni. Boni. Hein. Qui bien? Vous allez bien? Vraiment bien. Ah bah qui t'es raté hein? Qui t'es ici là? Il y a que ça là. Ah ok fait ça. Ngandi responsable na minute. Bo sepela hein. Nani? Bo siama. Nani ni mama? Le roi mukolo ndako osu na yo papa ibutu. Et pas quand tu as foot out. C'est quoi ça ni? Parce que absence na yo sepela siama pour beti pour atino bike yo ndé responsable ndako. Mukolo ndako ozonga. Akuzonga te. Na so ngwa sa fourmi mo boaza aza. Nai. Akuzonga te. Makambo yana yo asala oyebi yango. Na tu na fourmi na bino wana. Ah mutu asate ngai ndé responsable. Mama kugangila ngate. Oh, vous savez la carte, nous sommes bien, vous avez sonné. Famille beaucoup mal éduquée. Papa n'a giflé yo. Oui, j'ai fait un gars. Vous avez des camarades nao. Bamba on a salaire combien qui t'a ma bonne, on a peine à payer ça yo. Yo a boy. Oyoki. Nani. C'est loko ku ke nanda. Papa ko loba bongo. Na atanga na minute même ni e bakata zatinga ko benga. Na tala nango. Ah! Yo ke ko benga nga mama. Yo benga nga. Hein? Oh écoute alfandi awa akokinga etete atikinga bulibu buma mona batu. Bulibu buma ndai koketi buma ya kufa. Bobu sepela bo sala likita na famille na bi. Njambia boya. Njambia boyango. Bosaya complicité ya coquette pour on bakata nanda. Libali awa mama muso akokota. Nandeni. Akokota. Yo sepeli. Papa, na maman bovanda bien, na yaya. Bovanda bien, est-ce qu'on peut que yo sepeli? Bando ki gentil. Parce que moi si mswa kota. Oyebi o akota so kozandeni. Ata zando kitukulinga ye mama. Tulubi oyi busali. Awa, pas question. Kibutu. Parce que na biso mambo loba kanga yango. Na biso ke ebakata ozonga na ndako pe nyoso loba na oyebise mukolo ebakata chama kona lupango. Po sanya ebakata, nzungu ebakata, luto ebakata. Ya na ndako pona l'action na ke ndako ese ebakata na okota pe na obima. Bima. Ça va, vous là, on dit quand là. Maman, akubimate. Akubimate. Mais pourquoi vous savez la blague? Pourquoi? Vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, Ils ont de quel gentil. On a droit au quota. Yabangu, on le bango. Bilo bokusambwa. Bokusambwa, bilo bokusambwa, bokusonga wa. Ko bakata ozongo pakata mbango. Ngala ko pakata. Ngala ko pakata. Kutala ngala yo. Beta. Ma.
bete yo banda liboso okosiapata bukusambwa kudenda kaka boy kudenda ya pamba bambongo banda lelo te bambongo banda lelo te bomba bambongo banda lelo te oyi bambongo na simba tala mabia omonio so simba mbongo ngapela simba mbongo simise mais bongo combien eloko ni ya malongo ezalaki wana $300 ezebele molelo toka bwana yeba makambo ebele te nga na fungola so lokwa ndeko na nga moso totali biaka lokwa koshibaka na biso opia mbongo simise bala alonga na zwa na simba kutu na vandi $300 na bosa yo manke ngai mpona 300 opianga langelo 300 francs opia kanda keba nando bengo souvete simise afo bon nalbe nalaro yo na combien tout ça na ba compte yango tout calculer ba compte yango ça 300 na combien na 300 na combien et yo siko na kacho na combien mais tu eza $300 eza yo moko te quand même na memelo ngambu na kebisa yo na memelo ngambu petit ala na episode nyaso la te ngai mundu ba prison ba kokota nga na kota ya ebele ba makala kutu koloba te bandolo ba prison marque na kwa minenga na kota mena tanga ngo tuni ya kotanga net intimidation nga na kota ko na bimi o utako mawe to cheki pe pote papa na chambongo nga pomba usubuza nango to sala ko zatsu ba famille na bino kutu baboya ko kubara na bino kutu baboya abi ya yebi yote menga na sale forte to bimana prison lelo za libanda mama muto tanga ba boloko ngane na chef ba boloko yo ana makala ngana yo kutanga na makala na pesa au chambre na senga mbongo wana na sommela au chambre au lieu de akozong sanga bongo te mais ça t'a une connaissance non vena bunga yo lelo bimsela mbongo lika kuno somba telo mote ngana somba lika na pesa yo pomba soki na zana ngote siko ya soki na 300 mona opia mbongo opia mbongo mbongo ndustria ya yomo mbongo ya yoyi nyo sayo ngana banda musalo kala po isaka ngana soka ko métier na boti ba na musalo ka kiyanke ko muninga ngana sali ki pomba kana sali makambe bele petit o yuku tamsu o sala ngote pomba ozobunga rumba pomba ozobunga na ba manquement pomba ozobunga zong za spino sima d'ailleurs na ko ba soute salo yo ko sala na ko ba soute como muni pomba salo yo ko sala petit simise olobela bongonga pona mbongo nga tena yebolelo te pona mbongo ayo koseksanga te na beta yo petit bimana ko na ngolo sa petit na bien olio ko na petit donc ngozo ma prison pona nga nazonga ta vie santa malonga kutenga nzambia yo pia mbongo masalonga la likambo etali yo telonga longa na beto libanga mbesi na mapia mbongo Gabriel Gakana sama petit. OK na boya mo sa sanga ba fa. Na beta yo. Bomba tala. Merci papa ndengu ya mpingai. Oyo na yina ngu penja ija deja turwandenzi atorte. Ibakata na yo bojo yukana teti ekumi mwasha jungira ngai. Ndeta tareki na King Makiadi. Un Canadien de prix au Congo. Abenga fandi shingarubia ya uria mbongo ya batu. Kujua mwashi ya ribada oyu babari na mbongo bumwaranda kuija ifrasho shutondenga bakuma na leta na kepe na service habita na tuni ba yibishinge ja fraction. Yangu na shari tu papa na mona yo na yiba sho qu'est-ce qui ne va pas. Papa? Papa, merci. Je crois que Ezamba le bosoto sur la noyo par rapport à CGO na benga yo à des fois mais tozo chanson sur la tête et bakata azo maltraité mona kasinanga na ndenge moko ya mokete c'est comme na niveau ngana cha ibakata libanda puisque trop c'est trop. Papa, imaginez-vous que ngamoko na ozonga ndaku na 15h na koti na lopangu na kuta ibakata azo déshabiller coquette na ya lopango. Azo déshabiller coquette, azo la coquette bilamba. Nguri bilamba ngaka chaye pilipili yoni. Pourquoi coquette elle attaque bilamba ya Chimène? Mais Chimène attend de connaître ce coquette elle bilamba na ye ezali sumuté. Ibakata jo déshabiller. Moi et surtout na te moi na temps faut moi na ki ne classe et bakata obimisele ba bilamba, obimisele ba sani, continue wenze.
na aja mwana wana ba misala nyonso il faut kaka yende asala ngo classe eza ngo problème bakata te akine classe akinde te bakata etali te problème na ye baselele ma ba misala na ndako aza bonne quand même asa mwana kasi na ngaza na ndako ya noko na ye bon kana wana rubaka te kwa papa je crois que na expliquer ka yo bien que na expliquer on bala moko mais na betela quand même mais moi na yo nga moko na sola na ndenge mo bala sola kana mwasi aliko yo kate c'est mieux asala kuna place azali puisque nga na bona bima bolole na famille nanga ou soit na bima ndoki en tout cas na ko supporter ba bêtise wana papa na yuki bishu turubaka na mbuka na bisho shoku bari mwasi na âge 30 ans po buku kana bijari di yona yepe fo buchara 30 ans papa nga divorce na bino izo ulari changate na changichi na famille na bengi tatere kine Clément Dang ya jara kana Londres na camarade ne Serge Amba Mobutu na changichi bangu baibishinga papa ijara bishu na poto divorce jamais be papa divorce di chabri jaka et di chabri jaka mbad kuringa unte en plus itaki tata rimbisha yi na ja papa mkuru na jeune expérience ya makambo libala na jeune expérience ya vivre na bashi par rapport na yo mbara simana ndimite ndengi ya 10 libanda ndako tango kujonga na ndimita kujungira shushu beti papa rimbisha ina kumbura ngari merci papa na yokio na zona tanya raisonner na yokio merci rukuro raisonner mais raisonner ya malam pona mwashina ibaka tajula la te butu nyo tu krif na nga za shuna barki na mbetu na beti boy krif na junga boy krif shiko kuna ikomi yena de kine deba bajo wera mbetu papa dimbisha ipenja na mbongo tike wana te sans problème yoza papa na gopi mulo na joke nshika na ukenda ndakute na joke ndutala mwana moko boy ya mwasha bengi shagingai papa jala kanga tikete $100 on a foot à transport. Merci pas. Tata dinga kangate na dingote na makambu nini naza kulukande bolamu na yo moko naza luka bolamu na yo bien sûr ozoluka pona bolamu nanga nyoso to lobiki na boyengo te naza mwana mobali oyebisinga déjà musala baboyaka ngo te me nga na mama mususu o nga na kosala ba business na ngai tu vois que no na ba faire na ngai papa makambu nino salaka yeye na yo Cliff asa kubenga yo pesa yo musala udingite ulala kapongi udiaka na yo fufu upakulaka mafuta lokula mwasi mako boyo usalaka pede na yibaka te usalaka nani lubana ngozalaka nani po musala baza kupesa yo yeye na yo wana pesa yo musala udingite ulingi nyini non papa na biboy toke non dans le calme moni ye inani ya Cliff tu vois ba mususu entre ngana yeto bebana ezaka toujours na mambo nazala pa na ye obana omona ninga banda kufinga ngai elelo soki opesinga musala po banda koloba nini na batu kia panzanga sango ke non ye wana na pesi ye musala ye wana na pesi musala non ngana lingi biloko na te na mwana mobali na kobunda na makasi na ngamoko na sa courage et puis so otali bien camarade na nga Christian Ditu avec ya dernièrement pour na mambo musala te parce que soki na bike non natika musala o bazo pesa ngai ya mbongo ebele et que na que au travail na pesa ngana numbanga na yonga la lingaka te soki nosolo bazo kumatisa ka mungongo abenga na agi yopa na makamba basi usa kukotisa ka basi na ndako tango nyoso. OK papa, c'est bon na yoki olobi déjà c'est ekoki na ndimi na okende kosala na musala na ye mais na lingi te que non ba ko finga wana susu ezongela nga et na fandaki kutu même pas bien nga kutu Bob Kingzuni abane kutu ko kabela nga kutu abane ko salela nga onyo surtout na kokena ngo na zaina ngo besoin mais oyo lobi etant que papa c'est bon na accepté parce que ezaki déjà tout le temps makelele makambo musala oyo apesinga vo na ndimi na kosala yango wana zakulu bilangai fungula ndako ko kudia kaka ndiko mesana kumina bon le courage fine papa na ole manangai no rezo makamali bala susu betungi sweza ke pa mibali yemo na telefone la malabutu papa ngana buyi mwashina ngati amwashina ngashana nini ajunga mais soko mona butu ulamba te ka ulamba ngina moyo chauffeur ye papa ozaka papa makamse senga ka osaka la baninga basi so zaki mama zala kibo
Anji pe na boya robete ma soda ngebele parce que abi loba loba. Ya Nico, ou papa. Et bon na lobi. Déjà maman na bino kufa. Na kuma tata maman na bino. Ilo nini obumbira ngabo. Oso bota pe. Oyo mike après avant ya buta mabama pasha balekanga na kai. Kashi na uyuka bino shikoni yani. Mama zunga na libana na yo. Valeri ya mwashi na rukumo mwashi ndenda kwa libana. Mubari wana peshe Valeri anora yo. Honora. Ndenga nora yo pe nora ye. Honoré. Honoré comme vous mutu. Yo relaxe ngo prendre nga French. Continue. Ya monaka neti shone kishena cha ko mangala de diribre. Ndenga honora mwashi na yi Chantal Mangala. Ndempe mwashi anora ye. Honoré. Je sais hein. Bisu tutanga cresceria mtangiringana moriri me papa pesa moi no conseil me pardon mama nore liba na ringi to junga ukuma rukura ange shogi shemeni wa bimina mbari na shepeni na bangu shemeni uya kumana mbari ona uchepena na bangu nga kumbona ngamingi to sepela na mwa conseil on ozopesa mwana oteisa mwana oso akia to sa mobali na ye atosa libala na ye alinga mwana semeki na ye atika konyokola ye azonga mwasi ndenge azalaka bato bazana kingo bazangi mayaka bato bazana mayaka bazangi ikingo ange yango bato bakamenisha shanga bakiti yo shanga libale tel conseil jo pesa aya lukulo shanga na libale aza yana ngai mtabali ndeka ade kino lubi tosha ye o yamabe shara yamabe kushara te yamalamu shara yamabe bwaka na mai abu pia joy shako shine pende libale ne po mezango teme mwana wana ayela kanga na bandoto na ngati po ngapene na zana na okipe na ngama community lokwanga na okipe na ngama community bino pe bo pese conseil na mona kela bandoto na ngati do tanga zo na bandoto na ngonzira zo provokenga ata na olota ndoto amona ke bandai ko bia aluka nzira onekana ya Nicole na lobi ya na ngai sikonde zana bazwa fungola bandoto na kata bato ba bloquer ngo pona yo eza ndoto soko loti ndoto eza réalité te ngana na lota yo te na benga ndo Nicole boye lotanga na zo banka ibakata papa bilu buntu mshaka pamba ndoto sho zo lata na nchoto te lo ba Clement dangi iza ndoto modunga te ubangirini ngana bangai yende mto banga to sa to kende jo achaki okende ya Nicole donc ba beta ka na mabonde ba beta kina nchoto ti nina oyi ba jeni yo tika na ulambira ngolingo kelo papa na lamba te moi no c'est mama yasu na uti para ye na mbani jansi mayas ke pa ba okenya ngana tulu bano bimo kenyi kende ko dia kuna ngana okete sanda na meza tofanda awa mpona kima makeli ya papa po ya dérangement papa azala nango donc nga kosupporta yango te namona ye oyo eza calme mpona bakoexplike vi nanga mbao papa no oyo na vivre na kolwisi donc naza papa nabimaki narivaki na mboka wana banoko kozala ndenge wana te mpo naza mobali kame esenga mpona azala mwasi mpona senti baresponsabilité na ngai nabalaki nabuti mwana moko joli na foye nyonso matete ezangaka te toyena bo bacompréhension na mwasi na nga kominaki Gabriel arrivé ke akangi biloko na ye abomi libala ke na ye mais kokendakendaki akende na zemi tindi bayaki ne wanga nayeba te ti bambula ebele asali na polésie ye aza na kini awa ti ozomona nga na mama nekino tobi na joli tobi matongo pokwa kozonga badémarche mpona mona kaka koye na bana badebi mpe te soki abota mwana nini soki mwasi to mobali nazo bapete papa mais je ne sais pas obota grand garçon oyo ntango mosu otika ye nga na bas age oyo oyebaki otingi pa koko videment nayebi ke wana koko nanga mais nayebaki ke papa dati ye wana nde papa nanga mais à ma grande surprise oye moi j'avais su que oza tonton nanga oza yaya donc tous ces chemins là papa sans même appeler banda ovandi okena yo est-ce que tu te disais qu'une fois oyo okuta grand garçon lokola ngai esalinga non pas si premièrement de savoir que papa yo nde oza papa na ngai parce que nga toute ma vie je disais même à tous mes amis que papa dadi yo nde papa na ngai maman jolie yo na maman na ngai c'est ce que moi je savais mais j'ai une seule question oyo eza ko perturber nga mutu papa est-ce que pouvez-vous me dire
maman nanga asa wapi. Oui, je te connais toi mon père, alors ma mère. Georges, je dis que ça le passe. Nous avons bail. Je suis un grand garçon. Je vais supporter ça par choc. Ce qui n'est pas tête jolie, c'est parce que maman qui n'a pas sa kobota. Quoi? Après avoir kobota, maman a fait une hémorragie ma casse à Kufa. Souci dans les alagité que yo fana awa longtemps na kin. Ce qui n'a Gabriel tu savais qui bien na partie Yambo na zalaki. Il faudrait yo ya to vivre ensemble na baleki yo ya yo. Papa, pourquoi pas boye bisenga banda kana ke maman na kufa? Pourquoi boye bisenga tu? Non, il y a un bon moment il est prévu quand même ça. Il y a zalaka. Mais on se dérange était. Mais dès qu'il na le maman Gabriel tu fais ensemble bande kono to banda vie à sika. Tu peux pas finir en wana ouais le côté bonaboy. Nana c'est ka papa. Nana pas si il y a eu un petit comme grand garçon tout moi on a été embellé. Nana pas si na mona Gabriel était na joli. Na mona wa beauté na mona bangote. Ya ko toko no ko mibimisa mobimbate. Mais après si on a mona Gabriel na bande ko ayo. Tala nana mbongo. To sommi place, to faire to ça vie ensemble. Papa, si c'est comme ça, il faut le cabanon parce qu'ils sont mes soeurs. Naza obligé au salon. Parce qu'ils n'ont même pas adresse. Adresse, à mine appelle ça l'adresse. Mais quand on arrive à l'adresse, on a sur Balongwa. Donc, minute de trace là-bas, on a ni numéro de téléphone. Mais avec un zamba au sala, normalement, on a Kamana, nde naza wana. Kane na oyebisa oti. Ye mwana na kalisa ndeti ya kolonga nga. Elali Simba. Motema sayo. Famille Simba mobima ba Nicole Simba ba Corinne Simba babina nga ebakata. Yoka conseil na biso. Boba ina solo na biso tellement trop. Mais le ko la biso na yo to koma le ko la famille. Ngabi ok ça va abia kozongso na libala ngabi ngana sala mwana ana mabete mais mobile nanga so boya ngali kola mwana wana okam mais likambute nde na zongi boye ngana kokete dokta na kacha ndako oya za mwasi ya Cliff nani na kolakisa ye oya deuxième épisode ezaka pe suite et fait ekasi. Là c'est banane bane comme la souka da coquette la souka maman soko benginga mama esala nga motema basi tanga benga nga mama soko benga nga mama na makanisi nini c'est nga hypocrite bakasi kamana mono aza hypocrite na bisio obike nga na yo to benga nga mama obike na vrai bousseau to âge mon côté yo koza mkona nga ya musika pe ponga na nga munene popino batamike bobo kosake bakata tukende pete zonga pe pai mama na koza mkono koza ni age moko aza mwana yo japonais mama utalaka bien te utalaka bien te aza mwana wapi ninga za na boye akola na kati na libanda kolo ezomona na mama omoni yo okaisa ndeti nga na keiti o eza deuxième épisode obeta kitulu okomine sengo awa kebakata tikeli ngai mobali wangane na posa mobali na ngaza kituri nayo ebakata asa kituri na betela yoti nano hypocrite mona ba spin na ba titide te mona za misala na kuta yene na ebisaka yo ya klota awa bonga pembe na mipende tala misuni na afana bana baninga na ye bache musique na téléphone ye pena abina na kuta ka boya dasa mindele o moins siko mona obondoka libala po tuku yo zate azana ambiance aza bien le roi yo zongita titide poni ni obimaka mutu mabe tala makambo penza bien naza ko yebso dikama mama
benga ngata na kombo benga ta tantine te atantine te ata tantine ata te moi quartier mama kokati na zoko kwa mama na ngai kolobaka kutu te ko usoka ngalo kwa mama na ngam na tindaka mama na kufa te nengo liaka tata no liaki mama na ngai te koketi yo zuzu kodonda obeta ki tolo na kata ndaku na ngai ozobeta tolo tanenge zozo ngososima me ngai moko ko mobali na beta kande mukongo na ke liboso ona ye atre ngana moko nda kokufa me yo ne muto kokufa na komela makila na yo na zuva makila na meli yango na so na omomona place muto alia te ngala kolia yo akokata na kati yo na koyekola mindoki na nzoto na yo obo babi na ozonga azozonga te impoli ana bengi yo bazongi si otozongi yo moko nazoka posa kolia na lio yo vraiment na lio yo na mikuwa na misuni na mafuta na lia ngo vraiment na meli ngo vraiment nyose koti la ndaka nokono na musala ni ya majabre imbécile nga pena ni aza boye naluka libala ngana pasi ozomona libala boye kana vanda ana afam sel Izate lokanga na zwaki diani aya kosala aya koyidenga fona ko mais zelanga na lobati zelanga na lobati kwani nazo loba kwani ngomza bengisi ya papa diana ki boya idenga non fa idenga parce que ngana kena musala diana zaka ba bon ngomza bengisi ya bango yo sisa malobaka de tono sisa solo la baba za na sola na ba loba papa kaboy so ba lobina likam atezate atana lobina ye yazo manta kaka na peksa bana problème ni ya kama desizi na bi abiema ya amina yezizi wana eza bien te papa neti na lobaki ndeti natinda ki encourager chaque jour ziza komoya après musala na ye mo ba ye ba mbale avant tia to vandi na yi problème wana bien te bien za mwana ya za mama so problème ezali mama vandi sa mwana azu décision bien na bimakaka na butona abenga na diane na pekisi le temps na kota na chambre azubi loka dia tse di bana na porte comment moi si mon mangala zana yi awoyo kangate onga na ko lo bananu avant to yo kama kampera to yeli awo mabi femme soit soumise mobali na kolinga to ngabala kiyo abala kiyo bo soleil makamino mbale ele makamyo yo mbala so zoloba fo yo kaye moi si beso zoloba mbala ko yo kaye mais comment mbala zoloba yo linko ko yo kaye te alba boye te yango ne bebi saka makamna kata libala papa na biboye papa nga soumission ngo bozo benga soumission wana donc la koki suko éduquer moi na ndako te parce que fona za soumise soki promesse eso na suggérer problème nyo c'est ça kama be Diane c'est ma fille na ko éduquer moi na so zo kene bien te no gangela na osana eloko nyo na lingi. Mais pourquoi il faut mon ango mabe, il faut ça quand mabe. Diane c'est une grande fille, son a tiké boy autengama papa, autengama. Et aux erreurs nanga parce que ngam na boko Diane. Hein? Ngam na boko Diane. Mais bon zizi oya zoloba. Mais papa, c'est même biblique, babi les juger point. Il y a aussi zizi même l'église nzamba tala mutema nzamba tala accoutrement hein. Et ça accoutrement na mobile na lingela bongo. Il y a aussi l'accoutrement zizi donc à boire ami son na ndezala taka. C'est pas son problème. Zizi c'est pas son problème, mais comportement Zizi ça très bien. Mais ma soeur, ma petite soeur, moi, ma nièce, nanga, a se comporter ma bé. Papa, c'est normal, na silika. Écoutez. Alors, boy, il a se reproché yo à propos de camarade nos Zizi. Accoutrement bima et ça madame te. A se n'engage ndako. Écoutez-moi. Ceux qui les loyo camarade Christian, a se n'engage Christian milango ni nakata ndako. Yo se bien nango. Oui, promis, tout ça pour ma Diana comme la Zizi, pourquoi? Mais des choses, il y a le bilan Azur Bawana. Oh, papa. Elle a pas me Zizi pour moi, non? Zidane. Et là, on est dans le balabino pour une amballe. Christian. Tango Zizi. Abanda ko tambo na Zidane. Babandi lelo. Si banda ko manina via ki chéri. Bozo tambo la bino ni so coudrement na eza ika bongo. Action. Accoutrement ya Zizi eza ika bongo. Oui, j'accepte. Mais lelo siko hier abanda ko loba. Zizi aya na ndako na ye na accoutrement wana tendenge. Bon n'importe quel namba ko na transo na ye na ndako. Bon Zizi on ngani mutakala ananda ko yo. Abima Zizi la taouzo. Oh laisse tomber. Non, laisse tomber. Moi, maman ou tu le bas. Oh non. C'est pas ça, c'est pas. Papa n'a de problème tous en avec ça pour ma Diane. OK. Diane a même poli. Oui. Diane me respecte plus. Pourquoi? Diane je sais même pas. On a habité Diane sur le biné li Cambodien na ozo budenga. Donc oui. Mais yo zananda utenga zananda donc c'est moi qui reste avec elle. Yo zala
Oh. Donc, il y a un problème à Diane Botuna parce que l'autre fois, oh, il y a Rolanda Bibi, il y a Rolanda Bibi Wapi. Il y a Rolanda Bibi Wapi. Donc, ma fille, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui cloche alors? Oui. Diane est devenue impoli. Viens à moi ça. Avant nous, on a chambre, on a même un bolo. Abi matin, sirène. Abi matin, avant une. Avant une. Diane? Diane? Pépé. Pépé. Il y aurait une bimée. So, il y aura du matin, on matin, on a tout ma belle.